Jésus, je t'aime. En soi, ce sentiment de moi, un homme qui n'aspire vivre que près de toi. La possibilité de mbote. Lelo mokolo oyo tosanganaka mpona kosola mai makongo makambo oyo ekoki kopesa biso bwanya te makambo ekoki komema biso lobi mpona koyeba kosikula mboka ya Congo. Na elobeli comme d'habitude Papa Odon Pambu depuis London. Napesi mpe bandeko tu oyo bakotaka na conférence mpona tosolola na ntango oyo bambote place bozwami. Nzambe ya Congo ayeba na kopambola bino. E na invité bino soki olingi tosolola yaka kozwa place po tobanda lisolo mbala moko lelo tolobela makambo ebele. Sans plus tarder naleki na kopesa ba news ndenge tolobaka. News ezali ya liboso notre jeune frère, papa, ami, collègue Curtis Congo oyo boyokaki bino nyonso bakangaki ye pona makambo ya Congo azalaki déjà libéré et lobby je pense hier nazalaki vraiment na joie tango babengi ngai pa ya ndeko na ngai moko alobi odon chana na video na mikako pesa yo sango moko na chana moni ye esalaki nga bien makasi ndeko Rex na pesi yo mbote na musika na sala yango te na émission boyebi ke na sala yango te mais na pesi yo mbote parce que loko wana esalaki nga eningisaki nga makila nzoto mpona oyeba ke ba jeune frère na biso ba frère na biso baza kobunda mpona Congo et bato ya bongo baza ebele oyo basouffrir mpona Congo. Congo la zelaka kaka il faut moto akufa apo baya kopesa ye honneur mais il faut kopesaka bato ya bongo honneur ntango nanu aza en vie. Donc makambo ya Congo eza makambo ya blagi te makambo ya Congo yali makambo bato basigné eyoma mpona mboka na bango. Mon frère Curtis place ozali bambote mingi nzambe ayeba su kosimba tokoluka mokolo tozwa yo na émission oyo ya kosola na bana Congo ofortifie babiso oyo nanu bakanga biso te na makambo ya Congo mais misusu mpe bazosala baventure na makambo ya Congo mpo tomeka kotelema nzambe azala na yo. News mosusu ezali mpona bacombattant ya Afrique du Sud. Bacombattant Afrique du Sud bakendaki kosala sitting devant na ebosani place yango mpona za na Afrique du Sud te. Na pesi bino mpe lisusu kuna bambote mingi mpo mosala bosala ezali mosala moko ya malonga ya malamu mingi. Vraiment toujours tobaka ingeta tozali toujours na lit oyo mboka ya Congo ya mboka na biso tokolonga yango. Na tombeli bino bonne chance pe courage na baba bunda na sincérité parce que toyeko comprendre makambo bele na kati ya komba oyo ekomi tango oyo il faut to loba ngana loba kana ngabo yebi bande ko na nga ekomi tango il faut to dénoncer ma benyoso ko boma komba biso to dénonçango. Émission lelo ya émission Congo Bololo carte citable mais Congo Bololo ezala facile pour na ko avaler yango te mais auto bengi biso na anglais to bengi warning. Ça veut dire que kokebisa avant que mabe eya oya koyoka te oyo koya to na kotanga bakombo mpona na bomba te. Donc combat to komema ngo na bandenge ote ba mususu babeti ba prison ba mususu babe basali boye bakangi bango babini et tozana ba musha na kata komande tozo kenda songi makamwa to linyango na kata combattre. Tolingi sincérité, jalousie na moninga te, to bunda na nzela moko tozo kende po na intérêt ya Congo. Donc ezali message nga na pesi yango na radio, bato yo bayosa babiloko wana batika. Parce que lelo oyo tolelaki bana ya Congo, tolobaki nzamba aza wapi, boye na boye, papa Tshisekedi akena biso na élection. Tosali ba bêtise pe beli na diaspora. Lelo oyo John atelemi po abundela bana ya Congo nyonso. Mais na makambo wana ya makambo ekoti mama mindoki na kati. Tozwa babuzo bate bolimbisa mwa muke ba polémique o tozalaki nango liboso epesa biso le côté to ya kokotsa kisongi na makambo ya lelo. Wana pa ya Odon Pambu elekana raté. De deux
nazwi susu leso na makambo yo bato bele abenga na kati ya radio lisolo radio epesaka mbela partout bato bayokaka eza bato bakotaka bato bampiake pende tolobaka il y a un frère abenga na kati ya radio na phone anonyme lelo abenginga il m'a présenté oyo azali nango et à se présenter oyo ye azali na bibi abenga na téléphone bandeko na silima ina makila na bien bon alors pour na lokuma Congo na lobika ingeta et a proposé oyo ya ko proposer pour na ko aider ndeko na biso John et nazanga ki réponse à kopesa parce que kina makambo susu il faut être en place yana lobi boye yo ndeko yo ozokoma mushar ko bomo maninga na yo likola ba histoire ya pamba yeba ke Congolais nyonso te akoloba na radio ou akoanima radio ke awelaka poste ou awelaka kowelisa te mosusu azobunda na sincérité ya motema na ye mpo na intérêt ya Congo. Alors soki yo moto akowelisa kende kowelisa tika makambo komba calme po soki oyoki te ntango nga na koya nalobaka na nga napesi avertissement po ekomi déjà mais deuxième fois quand on kotanga na tangi toleki nzela po tokolinga soki tokoti musika tokomi makambo tozokutana bato ya ndenge na ndenge bato yango bakomaka neti na ba question mark na moto aza kosuposer la question mais comment ça mais pourquoi bo mais non pourquoi koboma moninga na yo po ozwa nini yango na sukisi ya koloba po tokota na teme na biso message epesami na radio lisolo soki oyebi kosalaka yango s'il vous plaît stoppez. Mututo a raté pour la grade na combat, mututo a raté pour ça la sokini. Je pense que le message est commis. Tout sangana, tout keni liboso. Soko lingoza la premier ministre, zala premier ministre, mais nga don pas mengana zala huissier, mais Congo bonga. So comprendre une fois zona mukolo, comprendre nango. Merci beaucoup. Toleki lelo na émission na biso. Na lobi bien ça carte sur table. Mais tout cela moi mis na carte pour te faire comprendre les bateaux. Carte citable lelo ezali nini? Ezali toujours parler na debout congolais. Mais avant tout le bana congolais, tellement zala debout, il faut tout à quelque part. Oyo lelo to ko telemisa ba congolais. Debout congolais. Congolais tellement. Congolais prend courage. Congolais mboka eza moko. Congolais bachanjaka mboka te. Congolais soki olali mboka na ekei. Congolais mboka tozali mboka bapaya. Oyo ngai na yo, il faut to sala effort. Toba ndenge ni tokotambusa. Congolais mboka bapaya lobi bakobenga na yo atozana nationalité debout congolais toujours mo muke sima na histoire ya Mobutu alobaki on m'a poignardé dans le dos mais atanga on wanate atangela biso batu nini te o ba poignardaki na Mukongo e ba poignardaki po na nini. Et nous, comment wapi? Et comme un point d'interrogation, toujours réponse na voté. Azalaki na ba camarade te, azalaki na bango. Et bato ba ponadaki lelo bazapi point d'interrogation. La fois dernière, tant ça qui émission, parce que émission a dit que ça m'a mis na lingala, parce que information fait quota partout. Na moi ya muke, waza na Finlande, tantôt alobara français te. Biso bana pe bana Angleterre mingi. Français zate doso vi mwana na France oyo na awa bazo bunda na jouer mais oyo anglais zo lobake zela na 6 na opesa yo oyo France pas zo lobake non osali osaka nango mingi pesanga mais baza koyoka na te bitumbe bandi tango ko tuna o explication tout ya France explication ba lobaka eloko moko donc to lobi to pesa ka ona lingala po lingala li langue moko oyo ezali base ozala wapi wala wapi papa la kisama mwana na ye lingala yango mishe pesa na lingala. Alors Mobutu apesi biso histoire to ekoleka lelo na diaspora
papa na biso monument vivant Etienne Tshisekedi wa Mulumba akei na ba élection aye kotalisa biso makambo nyonso ya mboka place ebombamaki aye kotalisa biso oyo nyonso babinemi ya Kongo bandai kosala mpona mboka nyonso wana elobeli biso kaka debout congolais ezali oyo tomonaki ya koboma bato ya koba viande ezalaki debout congolais mais tomona congolais atelemi te papa Tshisekedi akeba d'élection tozomona congolais atelemi te alors tokoya koyeba lelo est-ce que John Tshibanga ntanga atelemi eza debout congolais et siko soki eza debout congolais effort nini biso tokosala tokoloba langaji nini mpo tosangana mpo tokenda liboso émission ntina nango yango sans plus tarder tokoti sikoyo na wana eka introduction ya molaya boyokaki yanonga introduction tokoti sikoyo na émission phénomène combattant ba groupe tosali ya ndenge na ndenge ebimi mais bangeli division ezalaka te esala force ya danger tosala makambo ya danger ya Afrique du Sud boye na boye deux fois te force ezalaki makasi mais erreur na biso toformaki bato te tozwaki temps ya kotuna ndenge oyo bapaster balobaka ya kolekisa mutu cure d'âme ezalaki te. Cure d'âme ça veut dire quoi? Il faut yeba âme ya mutu eloko nini vana na kati ya âme ya mutu mwasi na ndaku il faut koyebaka azo souffrir wapi joie na evandaka wapi asilikaka ndenge nini ndenge mona mobali na bana pe yoboti na ndaku bien sûr camarade ozovanda na ye il faut yeba pe limite na eza wapi asilikaka ndenge nini alingaka nini te po moni biso mikolo tokomaka na lingaka yo momaka moloba pa ya moninga na mopanzi elakisi te kolingaka ye mais toyoba amour vrai eloi tokovandela amour ya patrie tokovandela lelo amour ya patrie toyeba patrie eza nini amour nini tokoki kopesa na yango valeur nini tokoki kopesa na patrie nde yango ekosalake debout congolais ya tout oyo ezala pena uni par le sort ndenge yango eloba pe uni ndenge tokosukisa yango toformi ba groupe wa combattant mais tomoni na kati ya groupe totangi milimo makanisi ya bato te mpe baama bato te exemple moko tobimisi ndeko Arma Tungulu to perdre un guerrier oyo azalaki na esprit ya kosakrifie molimo na ye mpo na Congo natala bafoto ya ndeko na biso bien aimé wana Arma Tungulu azalaki na basigne toujours soki alali azwi drapeau amilatisi na nzoto alali mais na kati ya groupe ya bacombattant bazalaki il fallait normalement kopase ye na entretien moko boye kosolola na ye koyeba combattant moko na kati ya groupe esprit na ye eza nini koyeba mutu bokoki koutilize ye na kote moko ekoki kopesa bino résultat moko positif. Arma Tungulu un guerrier tout fait avandi na biso azliye na biso mais tokoki kotanga motema na ye te. Arma Tungulu akei bato baza koencadre na kati ya bagroupe ya combattant batika kovanda na moninga te bayeba ta batuna question yo vanda na moninga na yo et surtout na moninga na yo kanisaka nini mpo na Congo bakestion mosusu ya kakoya blague yo soki okutani na kanambe okosala nini okomwaka monoko elobi mais okilobi arepetango lobi tuna repetango oui tokoperdaka milimo ndenge wana te leo toluka deuxième Arma Tungulu mais po abima sikoyo il faut kosala nini parce que na bato mosusu babotama na vi nde tobotama boye mosusu alobiki na kokende mosala soda mosusu alobiki mosala soda nga okoka yango te mais oyo akende mosala soda na front akei ayoki makei na lisasi mais lobi azongi lisusu nzambe asala ye mpo na yango il faut respect na bato wana baforme Arma Tungulu te akei abeti libanga to perdre
guerrier monene oyo soki alaki mbuma abetaki yango précisément na katakar wana ndenge ezwaki mais lio tosola masolo mosusu omoni erreur moko ya moke manque ya formation lelo oyo tokomi soki toyebaki toye kozwa mwana oyo Cédric amitumbi mpona nini est-ce que Congolais ayebaki te qu'il faut koforme bagene mpona boye lelo kuluna yana maboko ya kanambe so toyebaka yango te toyebi yango lelo c'est pas que biso tolobaka na baradio c'est pas que biso toyaki kogangaka na baintervention nde toleki bato oyo bakotaka na baradio te bavandi na ndako na amour ya Congo non to se trompe te nga nayi kocomprendre yango kala mingi te na baemail na nga na bacontact oyo nga nazwi nayi kocomprendre ke non eza na bato ebele baya mayele bato ebele bayebi koyoka bato ebele baya na esprit ya sacrifice même pas 3 jours nato solana aza jeune maman je pense aluki nga na ndenge nyonso tosoli na mobali na ye susi na ye ezalaki kaka émission moko elekaki awa nga na explike makambo elobamai na kati oyebi ntango nasisi na bi mama nzambe apambola yo parce que eza mingi te oyo bakopesa temps mpo baka makambo ya Congo e oyo mpe azali wana alobaka toujours mpo na Congo il faut respect pour naïe. Mais il y a une chose to comprendre. Politique, na front militaire, il y a deux choses et kabouani. Langage, il y a des politiciens, il y a des militaires et kabouanaka. On dit tout ça pour se comprendre. Bazoka makamouya et tumbate, boye ko solo ngolo kwa makamba politique, bobo masolo nyonso. Tina suka bobomi yango indirectement sans que boye ba ke bobomi mais bobomi masolo nyonso yana ba code na makambu ya mabende et lobamaka ko ko lobamana miso ba tuté na mamba politique pe ya d'autres choses o lobamaka te mais mingi lobamaka libanda yango meninga nazonga ngata sita radio lisolo na tala place ba koma début congolais et lobani pour mingi ba début ba hymne national nazo mbango zoleka mais à méditer sur yangote lelo toko méditer ensemble toko mona défaut ba erreur nini oyo ça la peuple congolais télématé et je pense que na ba erreur wana toko condamner batakini te toko condamner batapoto te mais biso nyonso to na tango lisusu ba jea ba mike te lokola bana mike lokola bana basi to na tango to kanga likofi liboke po to beta yango to zwa mboka na biso. Donc, début congolais, unis par les sorts. Première partie de la développer. Début congolais, unis par les sorts. Congolais, sort na yo, tilezo vivangote. Sort na yo, congolais, tilezo na moni angote. Unis par les sorts. Mais biso pe na diaspora mais tout na ba sorte to vivre ba pire mais pourquoi to koma unité parce que unité tant basalaki une nationale wana babi basalaki uni pona situation moko boye ya kokoso ekomela ki bango est-ce que na tout na biso situation ya kokoso ekominante toujours le pire to mona yango boye to simba mutu to ba keza trop tard. Unis par les sorts, circonstances ne sont pas passées. Et c'est un montant à réfléchir. Le Congo est dans une situation à passer. Peuple congolais aux Awapi. Peuple congolais aux Okansanini. Peuple congolais, pourquoi songi? Pourquoi division? Pourquoi Kowelana? Ce que vous avez pour le Congo, ce que vous avez pour l'intérêt et pour la patrie na yo. Tout ça n'a passé, tout tika ko boma na biso na biso. Et ça passe na motema, tout tika. Batu basa ko kufa biso awa tout ça na poto to quand même à l'aise. Tout tika ko boma na. Sort oya Congo et ko ko mema biso to zonga to kanga na lisusu. To kanga na lisusu. Parce que même problème ya Congo, lui to se retrouver ko la Angola.
na ba 1900 et quelques Congo abandaki koloba soki Congolais ke na Angola ateki appareil ya radio lobi okomona Congolais wana aye na poto mais lelo et comment Angola ezwa place Angola ezwa place na nyonso Angola et comment koloba mba TGV linge kota alors nyonso wana Congolais yozabi omona ate oyebele côté tango ba créaki makambo Angola ezalaki Congo na Angola Congo ezali bien Angola ba bimisi Savimpi Kotoyo ba bimisi Eduardo Kotoyo ba Jean Mundele ba comme ko faire marcher Savimpi na Eduardo babunda bango na bango Mundele a régné ayibi nyonso mais Mundele a monaki soki continuer ba okangaye asalini a éliminé ka Savimpi a yesu ko renouveler ba contrat na Angola ba travailler ensemble de l'eau Angola tout le vérité. Congo était le soutien. Mais Congolais, on a tala dans nous, soit comme la qui va nous déconner na pembeni. Azwango exemple oyaye, aye ba côté le makom, mutomoko et tozana na distraction. Deuxième partie nabiso, unis dans l'effort pour l'indépendance. Effort les anonka action moko énergique ya corps ou bien l'esprit vers un objectif mais et là comme il dit sur la élection tilelo effort ni autre ça la pona toke ni indépendance mais révolution mais ngai no to créer révolution mais ce qui na yo to za diviser ngai na yo to za na jalousie ngai na yo sali loko nga na beteli maboko te na lingi loko na ngane mu na sala ngopo esala sans bien ezai fort motas to boman Congolais to su na temps wana te nga odon pam na lobi na li wisi ya ba Congolais so bo boyi na wisi ya Congolais na li sentinelle ya ba Congolais so bo boyi na sukola kana nga tabino ba Congolais ba toilette mais na motema na nga Congo ezala libéré na mutema oya ngao donc pambu Congo ezala libéré bande ko na ba on passe na mutema pour na comprendre qu'il y a un problème trop sérieux o ba Congolais so ba bongisi yango te bo bana mona kaka milingezo imalikolo mais moto place e pela na se botika o mona te mais mamona oloba debout Congolais unis par les sorts unis dans le fort pour l'indépendance. Dressons nos fronts longtemps courbés. Lelo Congo au telema a otambola mutu na se pour parce que yo moko lingi yango. Congo tembo mutu na se parce que yo lingi yango. Tuti na ba histoire ba papa Lumumba makambu tuti lelo. Tuti yamika ate. Tuti yamite. Le logo kana Kivu na est ba violer maman basa ba maman abo o abotiyo okoka passe na motema bato balela baba papa kufa mususu akufela papa te alobi mon frère mais comment komi bamba boy papa kufi ndeko alobi abi oyebi papa zalaka moko na mokili maintenant yoza kwa mwasi mais mokolo ndeko wana papa na ya kufa ka bilamba son nzoto ezate baba ni motikali otikali Adamu ni azoyi bateka tikali Adamu mununga pele ase banda ko karisi abi mais mon frère nzoto ezaka moko komo ko la nzoto na yo boye na batu nyonso ya mokili pourtant likambuka ya papa oui bate donc tant que kinga yo yebakite siko ezuyo mutu aza teme na tala abi na zu leçon. Donc il y a des choses qui sont des humains, ils font à la talent. Debout Congolais. Pourquoi je sais la maté? Nous Congolais, on a moto moko.
ke nga nalobi likambo yango wana papa John alobi, nga nalobi likambo yango wana papa Mukulu mpa alobi, esili mpo na monguna tokoparle su makambo ya Rwanda te, tokoparle makambo ya moto te, tokoparle susu te, bakongole bakozwa futur ya mboka na bango. Amen. Bakozwa ba richesse ya mboka na bango. Amen. Mais lelo oyo Congo ekotikalaka kozala libéré te soki tozotika na mentalité oyo ya marque oyo. Jalousie, bassesse, tout consort boye na boye. Qualité nzamba pesi na moninga ekoservir na ngai comme support. Yango ekoma neti échelle moko boye. Yango ekoma kwa escalier oyo moto akomata abenda moninga. Voilà place oyo komba ekendaka. Voilà place oyo ndete ko solola. Leo tokoyeba pona moyeba papa sage bakoti na ngana lobata plus de 3 heures du temps. Mais leo na kokata ndambo pour tout na ba question toyeba. Il est venu bloquer biso. Il est venu bloquer biso. Mais ça veut dire la professeur moko na classe. On appelle ça quoi technologie. So va dessiner la dessin na ye tant comme na 5e des humanités. Agi pa professeur mécanique appliqué. Nous comme sous ça y habile to koye pour la neni car ezo na rasina. Après si biso schéma très bien. Comme il a un engrenage, un pignon, il a une boîte de vitesse. Tu peux tous les pignons à partir de la première vitesse à la 5e vitesse. Et 4e vitesse pour série. On a dit autant, je pense que tout ça est bananiqué. Bah, car il doit se communiquer à la 4e vitesse. C'est car la 5e vitesse est rare. Parce que c'est aussi ça, ma classe. Mais quand on a commis, un engrenage, il faut que ça car arrière. Il y a bosani pignon moko. Alors que non, awa soko engagé badan oyo kokota na OAC. OAC pesi mouvement. Mais tout le monde a que ce que sali mouvement so mi balwana et loko ozonga arrière te mais kendeka liboso mais augmenter vitesse parce que ils ont un mouvement moko ka ke kende vers avant. Vers mouvement direction aiguille ya montre. Tant to bima récréation to bi na bina bengi bana classe invité professeur. Il va zoloba. Pignon moko zana il faisait un combo. Il faisait la pignon moko zala intermédiaire entre deux pignons. Dès qu'on peut ce mouvement et comme sikoyo, dans le sens contraire, il y a ndenge et le réseau kenda. Bana classe va continuer na convaincre ba autant to zonga ba cha professeur pandi likolo. Professeur comme un niveau lo bake. Nala binisi idée wana. Na boyi ko ndima so bana classe. Il le sama ba congolais en wana. Ozana faute. Ozana erreur. Congé en otoleka. Et ça pour l'intérêt en mboka. Mais yo ko tardé on a mes règles na yo ozo tcha godo. Non, non, c'était pas comme ça. Tu vois? Ça veut dire ça. Ça signifie ça. Et va lire dans le dictionnaire. Donc monsieur Larousse, il avait bien écrit bon au côté ba français ni laï. Dis-moi re tous les cas. Pourquoi ça na sena ko beloko mon pe et vous allez oublier ndini. Et comme il ne faut pas que ben la préfet aya babas idée ou pas na ba ko bimisa kombo nango préfet pe mutu ya makambo ya maboko atali penga schéma alors abenga professeur libanda non obosani pignon intermédiaire yango de copier ce mouvement comme contraire pour raison masima mais siko wali na professeur pour ne pas gena rabaisser yo zonga yo moko kuna ibandenge ko effacer bo siko dessin na tableau. Professeur Siko Ouagi Masola Beti te fa démonter bino. Aba démonter ndeni. Professeur Ntoko pesa e kombo abe lozi. Parce que andima ki ye moko kondima erreur liboso bana classe. Oh non salamate. Alors bi non, normalement na ebité d'abord ça pignon moko intermédiaire et ko sa mouvement ya ona o. Mendeko. Yo ko sa la pignon intermédiaire wana ti. Yo ko sa muto po mona ki faute na kata komba. Nous allons ndako ko koloba te. Kota lelo yebisa biso to sala nini pour na congolais atelema. To bosana o eleki to kende liboso. Makambo ebi na ndenge to ko bosana yango te. To pesi ba exemple awa. Première partie na biso yango wana et deuxième partie to kota papa mukulupa papa sage merci na boye inayo. Olobeli biso nini debout congolais o comprendre nini.
eloko nini koloba na bana Congo afin que totelema comme moto moko topesi yo maloba zwa tana yo. Eboto papa sage papa Odon, merci na kopesanga maloba na pesi bonsoir na bandeko nyonso o bazolanda biso pe bandeko bazosala na kati ya radio lisolo na sepeli na thème ya lelo en tout cas na landio na bokebi de pe bandelo émission eza thème moko kitoko et puis surtout aujourd'hui source ya inspiration ya mateya na yo na kati ya hymne national ya oyo ezali ya biso ba congolais. Donc quelque part okei koluka eloko ce que nous avons en commun biso nyonso ba congolais nyonso na oya bandoki na oyo basambelaka na banganga ba oyo ya gauche ya droite batu ya ba congolais ya PPRD na ba congolais ya la parti politique nyonso ce que nous avons en commun entre autres choses ezali patrie na biso ezali drapeau na biso ezali hymne national na biso wana et na sepeli mingi ke ozwi sagesse ya kotanga maloba oyo elobamaka na kati ya nzembo oyebi souvent ntango toyaki bana mike banzembo mosusu tozali roi dans la paix tozoyemba kaka et puis tozoyemba ngo na bafaute toyebaka signification nango mingi te na boye baprofesseur na biso na baécole primaire bazalaki na cours je crois ya éducation civique ou quelle éducation politique na yebaka su bacours wana te bazalaki kozwa ntango ya koexplike biso ntango tolobaka zairoi dans la paix retrouver lingi koloba nini donc namoni neti yo ozwi sagesse papa oyo ya kozongisa biso na ntango école primaire oyo tozali kocomprendre hymne national na biso te tozali kocomprendre valeur ya maloba ezalaka na kati na yango te seke ozongisi yango na mesa okomisi lisusu biso lokola école primaire parce que koyekola to apprendre ezalaka na age te. Sincèrement soki lelo tobengani bacongolais na baage ya biso totuna na nzembo wana bato mingi bayebi yango te eza lisumu te mais eza mabe mais surtout bayebaka signification ya maloba oyo eza na kati na yango te. Je me demande si nous connaissons la profondeur ndenge oyo bandi kodécortiquer yango debout congolais unis par le sort unis dans l'effort pour l'indépendance. Na esika oyo na radio lisolo nasi na pesa exemple moko pona ezali ko illustrer et se mariaka très bien na ba signification ya maloba ya nzembo na biso. C'est vrai que batu ba amukulu bazongela ka ba même exemple toyoka yango déjà beta masolo na toyoka oui ngai ka méthodologie na ngai parce que na mona à chaque fois ba exemple ya ba makambo o nga na vivre ko yiko sunga ba ndeko ba comprendre c'est plus pragmatique plus concret. Na pesa exemple ya biso batu tozali ko voyager na ba province na biso na air moko boye oyoka pa mutu ke telemi camion za charger beaucoup min espoir que tozokende Kinshasa bouti bandundu o akene kosomba bantaba o akene kosomba bafufu mutu aza na fumbwa na ye 3 sacs to 4 mutu aza na nguba mutu aza na mbika na ye biso tout na camion wana oyoki muchunga lobi o ville breaker baby il faut batinda mutu na Kinshasa akene koluka pièce o ekufi bongo baya ko dépanner si ma biso mutu ke démarrer to kende Kinshasa donc toyebi ba série wana po mutu amuchunga d'abord akende Kinshasa fo mutu ka moko eleka wana akende tia koma Kinshasa to zelaye ti ba bongisa mutu ka to ya kokende ngoloba bolali jour à liboso ya mibale ya misato et c'est des imprévus romona à partir de cet instant là notre sort est commun quelque part. Et nous sommes unis en ce moment-là, nous avons en commun le fait que tovandi mutu ke kufeli biso tout souci na biso ezali tomo na Kinshasa, mais moyen tomo na Kinshasa ezali à cause ya pani ya mutuka. Papa Odonga na viva makambo yo na mona solidarité moko ekola ka place wana, omona mama moko asomba iba kwanga na ye abimisi kwanga. Na tangu nzala tovandi journée mobimba. Abimisi kwanga mususu azali na nguba abimisi nguba mais oyali ya nguba na ye moko ezaka bizarre komona akateli yo mwandambo papa zwa na yo toyebi moko tokolongwa te mais mama na tamsusu azandoki to azanganga toza ekolo moko te ayebi atanga ite mais komona azokabola boye na boye
bamususu batelemi babe mama toluka place mai ezali totokata mai ya komela parce que toza mai ya komela te mona bakatisi banzela esobe mai moko eza pembeni ya batoki bamai baye nango bakopimela ote osengi mai ya komela oza na soif bapesi. Donc une solidarité s'organise à cause ya sort na biso ezali que tokweli pane na esika moko tokanaki te na sepelaki ntango oyo olobi ke bato bakomposaki nzembo oyo ozalaki te, mais je crois que bakomposaki yango par rapport na difficulté basort ezalaki na bango et que bakomaki maloba nzembo wana. Papa Odon ça cadre très bien, et le fait que toza uni na sort wana et que toza omona bato bakomi solidaire papa oko ata bolingana te. J'avais déjà dit, les gens disaient pour Congolais tolingani te. Moi je dis en ce moment là il n'y a pas un problème d'amour. Mutu olinga ete aza catholique musulman okotala lisusu eloko wana te, okotala kaka toza na sort moko nzala ekoti naza na mwa lipa tokaboli ndambu ndambu mai ya komela tokaboli ndambu ndambu makanisi na tio ezali mutu ngakende koluka ville breke na Kinshasa akoya mokoni ni po biso tomona Kinshasa biso nyonso. Eloko ami bale olobi lisusu unis dans l'effort na pesa su na kati exemple kaka oyo akami ekufeli biso tangu mutu ngaye na pièce babongisi mutu ka Papa Odon mingi tomonaka ke nini prise d'air ezalaki po tovandi mingi batterie ezosala su te fo kotindika mutu komona mutu aza pembeni wako ozala ndoki, mutu aza na gauche na yo aza ta mususu mandona, mususu aza na droite na yo aza prophète to nini bakotuna ekolo ya mutu te bakotuna te ke o mutu omona bato nyonso batie maboko totindika mutu kala parce que eza chargé tokotikela yango mutu moko te. Et souci ya bato nyonso ezali ke mutu kana epela totie maboko totindiki yango. Chacun de nous apporte ce qu'il peut faire pour que sort na biso ezala bien totindika mutu ke epela tomona Kinshasa objectif na biso yango. Et donc maloba ya hymne national na biso autant ozongiseli yango na sentir pédagogie na kitoko makasi na continue émission na papa Sage abimiselo wa kitoko na yela exemple ils simple. Les gens qui ont vécu ça comprennent très bien profondeur à maloba ya ebandeli ya hymne national na biso pona na umisa mingi te na kozonga na exemple au pesaki liboso a. Nous n'avons pas besoin de boire du café ensemble. To ya kobima kokende na ba restaurant kolia ensemble kopesa na ba bisous je t'aime poto bundela Congo. Makambo yo lobi ya ba association mususu bandeko baswana ta mususu bawelela mwasi ta mususu baswana kaka mpona likambo ya mokende kwa sali déclaration bakabwana na ndenge moko ke ils peuvent plus se saquer. Et ça existe na combat na biso. Et comment même que ndeko moko organiser marche, to organiser rassemblement, to organiser manifestation, groupe wana mususu bako kendete. On lui souhaite même que e marché te e simbate parce que sakana na biso na kombo ya kolabo to pesana et koma kolabo aza kolabo ye aliaka batu toujours ba pesa ba monto ba pesa qui est 30 millions ba pesa qui est 20 millions ba pesa qui est 10 millions au retour na boyona. Mais comment vous n'aimez pas ce frère là? Pourquoi azana berere na comme bisonyoso? Mais c'est un Congolais na minute totele ma biso tango John Chibango abimi na mouvement na ye bisa leki na radio aliboso alekaka na Congo mikili. Le lendemain nango na oki déjà bato ba conflit babani oh bisa keba banyoka bazali bakolabo baza keba bato nyonso bakoya mutu aye abengi biloto sangana na bandoki na bakolabo. C'est monsieur la bisa okotia ba fichier na oyo na ya bengi na bakolabo tant que oza Congolais ya kato sangana to bundisa monguna oyoka baninga bakomi biso boye nabo bisa lokwa ligai na radio na biso toko mona yete. Papa Odon namoni ba mama Sage na ba papa Sage bakoti nazomisa maloba pour que émission eza ya ngai moko te omoni tozali pe solidarité fo za na kati émission. En tout cas tika ngai na sala particularité moko na pesa mbote na mama Mise mama Sage nkole bele mama webike yo zara mama na biso to elombe obundaka na biso na sepeli komona yo mbote na papa Isaac. Papa nazomisi maloba. Merci mingi. Merci papa Sage, papa Mukulu Pandio na bokebi na vandi ba exemple pesi na lobi boye
papa Tshisekedi akendaki tomonaki sort bayi biso ba élection mais solidarité ezalaki te moto apesi mokongo baki kokota na parlement leo tokokorge mpo tokende liboso. Merci papa na intervention ya moto abwani ya mayele na obeta seti avant les rapports misé vraiment mikolo ebele na roba boye omoni lisolo ya bisa ndeko nyonso oyo azokoyoka nga na ntango oyo aza na besoin numéro ya bisa yaka na kopesa yango nzela kuta eza ferme te. John Chibango aza ya mutu nyonso soki ozwi numéro ya bisa bosola makambo bokosola na coin na bino bodeveloppe nde bokodeveloppe ye moko akoyeba soki akotya point ou bien akotya virgule. Donc pardon pambu kali kuta ezalaka te parce que ya mpo na intérêt ya Congo po mingi bazoyeba te moloni mbuma po ekoma manga bazalaka tango mpe manga ngo ebandi obikisa mwa fleur baosopela ngo mai mpo motani ya tate kufa te bazalaka. Mais soki mbuma ebotami ekomi mutu nyonso ifo abuka manga lia oyo mpe alingi azwa mopepe na sa nzete avandi oyo aza matoyo ya koyoka akokomprendre. Bisa apekisi mutu moko te nali porte parole ya bisa te mi wana ali mutu nanga masolo akati. Donc apekisi mutu te aleka te epai na ye te alobi mutu nyonso alinga mona ye même yo papa moko pasoko na link moko boye na kopesa numéro oleki mbala moko sans que ngana za l'intermédiaire po mo bablo mo ba neko sa makale yakini te mama mise oluka te na kopesa numéro ne te fo ngana za la wana po osola mama mise mise na sens te ngana sens te po l'intérêt Congo ba link mususu oyo bisa zui ezali ya makasi trop. Alors ngana kwa koyoka même pas na bana mutu olingo banini na minte zwa numéro kende bosola mamna bino pour l'intérêt Congo ngana ali mutu na sukola ba wesa ba Congo na za wana na konika yango potela pourtant ngoko ya yo mutu zokende ko bundo sala bo comprendre que na place moko ya bien yango wana force congolais papa nanga papa Isaac Kopesio Maloba. Papa Rodo na pesi d'abord babino surtout bambote ba bonsoir la ndonge esika bino bozaleli na sepeli na mwa mikolo bele to yokana kala olelo to vipe susu libako ya koyokana malgré que na landaki intervention nyonso ya mukulu pateme mwa ndambo na landi na yoki na moni surtout thème oyo cheli biso lelo ezali thème ya mutuya ya des beaux Congolais par les sur pour nini biso tozali na biso comme débuté vraiment biso ba Congolais na yebité ezali au moins morceau oyo batu bazo misela na ndenge na bango surtout ba morceau mingi yekoya na multiplicité ya parti politique okomona parti politique ebimi ezali yangai bokilo na ngai odon pambu na ndeko na ngai mwasi nanga bokilo na ye na master na ye mukulumpa wana to komisi yango parti politique ya famille yango nde eye kokoma base ya désordre na kati ya Congo. Déjà nanga mutu ya parti imper unique te, mais vraiment quand même imper parti unique. Et lakisaki batu ndenge esengelaki ba vivre en commun. C'est pour cela n'entendre wana okomona maréchal akozwa gouverneur Neti Mutakasai atindie na ba Congo comme le gouverneur Chalamwana. Azaki Mutakasai aumela kimi na ba Congo. Okomana mutu atindi gouverneur etu Munkamba Mutakasai atindie na Équateur. Batu bazalaki très unis na période wana. Makambo yeko beba na période na biso to monique multiplicité ya parti politique yeko koma to bandi ko koma diviser. Mukuru pazawana aza témoin ya makambo ngalo ko basikoyo. Mboka oyo ngai esikenga na wuti na ba village na ngai
bato baza kolela fufu na ndako te bato balelaka fufu libanda soki eza na poko bapelisi moto na makanisi ke mopaya moko akouta mboka songolo azotambola makolo lera akoleka awa amoni moto akopusa na pembeni ya moto po atuna biso nazokende place boye etikali combien de minutes mpona koma bakoyebisa evanda awa lia nanu fufu alie fufu asilisi soki azali jeune soki aza mokolo nde bakopesa ye mwana mosusu balobi bo yo kende na tata na yo kende na ndeko na yo okatisa ye mwa zamba oyo akende bisika ezalaki solidarité bato bazalaki très debout me mo ya lelo bato bakomisi kozala debout na kwena mutu na kwena ye zondakisa neti ya mouvement oyo ebisi ya bacombattant okomona biso na libanda bato baluko welele biso bana Belgique nde tuza somo biso bana Londres nde sukisa mais bobani déjà division cause na bino ezali moko bozo lite pona Congo mais ba division oyo ezo bimela wapi c'est ça le plus grand problème au surtout nango le papa qui sekedi akobima alobi oyo ezali pona komla muluba wana ya bandi biloko na yaka baluba wana le plus grand problème au nango ya ngo wana na kati ya Congo pona koremadie et pona komeka kozongela na situation oyo tozali nango na ntango ya impere-état esengeli mutu na mutu atala na électroviseur amona towuti wapi tokomi wapi toujours kokende wapi badivision nyonso oyo eza kosalisa biso na nini soki conscience wana soki mutu wana yeli biso bato totali na électroviseur tomoni makambo ezalaki ya kala oyo ezali kofere enir biso papa odon mboka na biso po esukwama ezali question ya minute vraiment dans un premier temps na soki na wana toza na kati ya conférence tokobakisa oyo lisusu na ndenge oyo kopesela biso ngonga nazongisa na maloba mboka yo eboto. Merci papa nanga papa Isaac l'intervention na yo moma mize sala tozongela biso parce que toi na besoin koyoka yo oyebi papa Isaac mamolobi na kobakisa moke po tokena deuxième question bato babela hémorroïde so bakene hôpital bapesi bango crème moko docteur alobate soko pakoli bakisa lisusu et comme microbe même crème ozo traité soko bakisi yango lisusu na mosopo wana et comme microbe il faut qu'on clean yango qu'on nettoie yango très bien et zongi propre ndeko ko employer kisi o biso do sala lelo jamais tokoki kotelema soki unité ezate nga nazoyebisa bato lelo tobaki makamba M23 nalobaki na bino les chiens à boire la caravane passera. Mets-toi debout. Ça veut dire supposer que Mutwana azali couché, azali kulala, ou bien azali à genoux, ou bien azali à kovanda. Nde voyez ça a changé position à comment il y a telema. Alors, ce qui se voit ça mutuke debout monsieur, telema. Et que Mutwana na bongo na ye azokanisa que non, mais moi je suis déjà debout, j'ai toujours été debout. Est-ce que Mutwana telema te? Mutwana kotila ya kovanda alors que yo na batu miso bazotala ye bazomona que non mutu oyo azali kolala. Mais nous avons prendre conscience à kolala on a prendre conscience na état de sommeil na été, à prendre conscience na kozala genou na été, mais à comprendre pour aloba tikana telema donc nazali kolala moyen zati. Ozomona. Et ça on ndenge moko na ndenge nini exemple mutu pa pesa kiawa alobi que batu bazana na nini. Est-ce que vous avez Très bien, Papa John. Allô? Ah, ok, merci. On a mon vendu tout. Et ça, l'exemple, nous pouvons partir ici à Walobi, Batubazana voyage, dans un camion, on a un bon canal, c'est un matcha, un massango, le colo, des camions surchargés, basé panne. Alors, comme il a sort moko, puisque bangono c'est un objectif moko, il dit que bangono tout basé Kinshasa, ça va sort moko. Mais il faut d'abord, on n'a pas comprendre que Bakou n'a sort moko. Pour le moment,
balobi unis par l'effort et puis unis dans l'effort. Mais est-ce que ndenge toza boye toza na bato mosusu parmi biso bazoyeba te ke biso na bango twana sor moko biso na oloba biso elakisi ke biso oyo toza sous-entendu bato baza na susi ya mboka na bamosusu oyo bazoteka mboka neti balambert mende bato mosusu bazoyeba nyonso toza na bango kuna baokolabore na PPRD na bao mosusu baza koinfiltre biso na komba awa na poto. Donc ebele bazokanisa baza lokwa bao réseau bazokanisa lokola bango baa na sor na bango mosusu, ça veut dire bango batonga bandako bapesa bango mwa mbongo moke oyo bakotinda na bango na poto, tout ça bango bakanisi ke wa biso toa na sor na biso mosusu tosi toreusir esili lokwa bango balobaka neti zoba Zakari balobi ke navanda kuna na moni bien na ye awa nakomi boye bakomi na jalousie. Ozomona ke motu wana azokanisa ye aza na sor na ye à part, ye a réussi eza vie na ye ya ye ezoconcerné baninga te. Eza ndenge na bato baa na kati ya camion omona te na kati ya bato baa na camion wana moko aza wana aza nde na baplan na camion te akotaki na camion pa ai akosa bato maboko na poche ayibaka baplan na bango. Donc aza nde na camion te na bango nzela moko ozomona aye na mission na ye na kati ya camion wana. Alors eloko eza wana eza boye biso bakongole toa na problème moko très très sérieux ya koloba ki tozali unité tozotala dans le même style ozo comprendre toza na problème wana et puis problème mosusu ya makasi toa nango ezali problème ya léthargie oyo tozwi na mikolo oyo ndenge tokomi kolala pondi toyebi te ke tozali ya kolala puisque ebele bazose console na mwa bageste tosalisa ya bien sûr eza bageste moko ezali non négligeable na boyi kominimize yango ezalaki bageste moko bien. Mais ebele bakanisi voilà baressource na biso nyonso eza épuisé toza na bamoyen mosu ya kosala te likambo yango esuki mpe kaka bongo. Alors que eza bongo ti tondi yango wana oyo bayoloba na biso ke debout congolais yango wana. Alors problème eza wana il faut tozala na conscience ya sommet conscience ya état na biso ebi baloba mutu oyo ayebi te et que ayebi te ke ayebaka te. En tout cas, nous devons faire ça été. Puisque il y a un plan de conscience que à ignorant. Ça a été. Mais nous devons se confier par la loi à l'objet ndeko. Et nous devons faire ça qui wana ngana yebi yangote. Est-ce que quand l'accent te façon ni na kosa eloko pona koma lokola yo, mutu wana yambaye la kisa eloko zo sala. Ça veut dire que eloko nyo se bandaka na prise de conscience. Eloko nyo se bandaka d'abord na conscience ya mutu. A se rendre compte ya état na ye, ndesima akoyeba ndenge ya kochanger état na ye wana soki yo se rendre compte na état na yo te ozokanisa ke tout va bien lokwa bakongole lelo bakomi kobule makambo ya élection seleki nango tokanisaka biso 2016 soki na kini kuna okoremarke ke bato wana bazoyeba te situation ni baa nango na kati ya mboka baza na bango à l'aise bazolala nzala me bazokende komela bazobina na baikala na bango ya nzela wana bazosala ndenge esengeli on dirait vie eza kokende normal. Soko moni pe na kati ya diaspora tona bakongole misusu avandi na ye azosala makambo na ye abulela ati ya komi lelo na poto batunga makambo wana eza kuna etali bango te soki moto aprendre conscience te ya état oyo azali tout le moment yebisanga ndenge koyebisa motu wana telema eza ozebisa motu oyo ye na bongo na ye abuleka aza ya kotelema yo ozebisa lisusu telema akomona toza liboma koloba te yo nde ozokomprendre toza ya kolala ozokomprendre te ozoyebisa ya telema ozoderange yango ozomona sikoyo bato ebele kuna na bato ya PPRD bato koyabika mosusu wana bazomona biso bato ya liboma nde tosala badeba na télévision na radio bazoba bango mpe bato moko ndeni bazovivre na réalité mokilo te onde bazaka na planète mosusu eboye bazomona biso bato mabuma mpo na nini base rendre compte ya situation to wana yango te sikoyo eloko na obi ezaka na réponse na eloko ya liboso olobaki ya baphrase mibale ya ebandeli ya hymne national na biso eloko ngai nasiko na conclure na makambo eza ndeni mpo motu soki apesi problème oyo apresente état de lieu apesi problème eza na moment wana il faut apresente mpe bapossibilité ya issue ya sortie na problème wana ça veut dire basolution eloko ngai naloba eza boye na korepete so eloko nalobaka tous les jours omoni misala média eza lokola enseignant toki oloba sikoyo ke motu soki balakisi ye te akoyeba te eloko nini ezoleka motu soki balakisi ye te
média ezali enseignant média nde eloko etelemisaka bato na moment oyo toza na baposibilité ya makasi koleka bato akala oyo basala barévolution esimba koleka biso baza kuna baposibilité toza nango lelo te toza na outillage complet na kati ya kofre na biso oyo tokosalela nango mosala toza lokola motu moko azokende guerre bapese bagrenade bapese minduki masasi bapese bamortier bapese na char de combat mais azomona ennemi azolinga apusana pembe ya ennemi na mbeli abotani keno na kati ya bateni na ye wana kobimisa grenade te abwaki donc toza ndenge wana toza na babiloko nyonso wana esengeli mpona kobundela nango na moma oyo bamédia badisposition kitoko eza na maboko na biso na teknologie ya moma oyo ya lelo oyo mais toza koutilize yango te pourquoi yango nga na kozongela so eloko nalobaka chaque jour nga naza prêt na ndenge na ngai en tout cas naza na susi ya mboka wana na ndenge ya kosakana te moye naloba nalakisa yango na moto eza te mpo koyeba eloko eleka na motema moninga te etya mbongo ensemble toluka topanza message na biso ekende mosika na boyi te ke message ezokende mosika te na moma oyo ozwi wana boyebisanga bato baa na standard baza autant boyeboye mais toyebi bato oyo baa na standard baza bato baa na Lille baa na Manchester baza na Texas baza na Melbourne bazali na bamboka oyo ya biso mais kuna na kati kuna na Kikwit kuna na bambankana na bakatakokombe kuna na bakolwezi bato baza na kati ya bato 232 bolobai baa na ligne wana nayebi te soki ata moko azali na kati peut-être bato ya libanda ya Congo un peu Angola un peu bamboka mosusu baa na accès au moins na internet mais frère nazali na Congo na avril oyo nake na Facebook natala mwa eloko moko nabeti facebook.com na fini enta na omeli soki ba 15 minutes enta wana ezokobaluka kaka boye ezokoko ekofungola page wana te na varie na bimi na internet café na cyber café na place okutu mutu alobi ki akozwa contact ya bien na internet na bimi me mutu wana azosenga nga malgré ça napesa ye 200 francs nazwa 200 francs napesa ye alors ndeko bato wana bana possibilité te toluka moyen tokomisela bango message oyo soki tosala eloko wana mofre eleki minduki nyonso ya mokili po bato wana so bacomprendre problème baa nango bacomprendre ke bazali debu te baza ya kolala bakotelema bango nyonso ko mutu moko mon frère conscience ya mutu kotravaille yango c'est l'arme la plus puissante du monde ata kopesa mutu bachar de komana banini soko travaille bongo na ye te mpona eloko nyazo ke esalela komba wana akokende te akolonga te akozala na courage te tobandana ma mosala ya bamédia na minimiser oyo tozosala pour le moment te eza bien mais topousser encore un peu plus loin tokóma na point ya koatteindre bato oyo baaposa message na kati ya mboka na biso batomboka bango nyonso ensemble puisque makambo ya kotomboka wana ezaka mingi na kine mais na baintérieur kuna bato baza ondire baza na pays mosusu nde bana kati ya Congo te biso toa na possibilité ya mes frères ngai naza boye naza sur soki toyokani bato autant nayebi na radio lisolo toa na bato na biso oyo toyebaka na koyoka mongonga nayebi ke oyo mokulu mpa nayoka mongonga nayebi oyo mbuta za mwanda nayoki mongonga nayebi bato wana baza quand même bato ya base nde tolobaka ke omona ekala nyonso ezaka na baclient nango de base bayaka chaque jour ata ndenge nini akoya na ye asomi masanga te me avandi wana na ekala na ye toa na bato abongo na radio baza quand même mwa ebele so todenombre bango bakole quand même ba 20-25 bato wana soki toyokani nanga te na kati otyaka mwa quelque chose mpona projet mosusu oyo tolingi tosala ke message na biso ke mosika mofe debout congolais wana ekose transformer en action ekozalaka ya koyemba te me ekozala vraiment debout congolais ya solo uni par l'essor wana bakose sentir bango nyonso ke baza uni par l'essor ça veut dire bato ya kin bato ya fin fond bakoyebake non nde toza boye toza biso nyonso na kati ya camion moko ekufa bakose réunir mpe batindika camion wana etela eloko ifo tosala yango wana bandeko na ngai en tout cas napesi bino merci mingi natelemaki mpe mpona loba na ndenge akamemaka ye ekota na fiche te na kati naolanda bino na ndenge ya site ya radio mpona continue mosala na ngai merci mingi bandeko au revoir. Merci Papa John, vraiment na ozali 4e fois obandela meme eloko elingo bakoza na souci ya mboka mais na kolobela yo lelo Papa John omoni ngai Papa Odon nasalelaka Congo na mbongo ndambo nazwaka na énergie nanga sans kozela retour ya Congo efutanga
na bandeli soko za ready monanga tokosolola nzambe oyo moki azopesa biso tokotia yango na baliste tu ya makambo ya Congo esalama presse na participa papa mosusu alekaki ya papa na biso mboli pasa na makambo nyonso achaka memi bano barefulaki na kini mbongo na ekotaki kuna donc yana ba combattant oyo mosusu balobaka yana ba combattant mosusu na makoki na bango bachaka donc nga na serva ya Congo na ndambo na zwaka et non nazelaka na retour bopesanga poste na lobango liboso ya Congolais nyonso ngoboko yokanga que un jour mboke zone nazo welela na bango sa polémique bo lapidenga parce que kimia na ngana motema ya Congo za la libère c'est tout et de deux makambo papa John le a raison radio mo top Congo ça makia ngati ba ko bloquer ngati na top Congo ba ko bloquer nga kako mona bato to lobakawa na bengi bango to keni na radio wana to pesa un message c'est la élection avant l'élection to pesa un message codé été ya bato rien ngati na loba même na pas radio du sakoni to soit na direct ba fichier ça mais comment na niveau pena ko leka na radio na kabila wana bozo mona mtavota été ala président na bino ala président na bisoté et kala te to zomboka ba juste avant nie bana na bima na radio na ba blokanga tilelo mais tale mission wana na afficher na ngwa ba tutu ba okota na sima ba benga na ba Congo ba ndundu ozali bazoloba ke garçon na lobi bien mais to zalaka wapi tamba pesi so anje ndengwa to détruire yango mbala moko combattant mona na te azwa courage to la plus de 4 cas dans ba courage moko na Suède moko na Norvège na mi balé biso na Londres na ngana ndeko moko boy donc ko ba ke Congolais to la ndé to yango to sangana na soro to telema nga penza na ba clairement na radio muto ko na polémique cette fois-ci nga na telemela na ba ngo penanga na biango o na polémique nga na telemela parce que biso na radio sur polémique elle a raté à rendre vérité mais bima wapo na polémique to moni belé to soigner belé pesi biso no monter to kende betua to za quand même batut to zonga moi simamuke to sangana bamsu bakufa basedi bakufa batika bakombo to tika kobosa na ngote papa décidé to pesio maloba poto le gapa ya mama na biso zo maloba papa. Merci papa na biso Odon Pambo nalandio na bokebi debout congolais na banzi au prélevé biloko mususu awa na komekape ko zongisela yo biloko wana na banzi olobaki eloko moko moto oyo azana besoin ya numéro ya John Chibangu asolo na ye na ebite soki na bosani vraiment aluka bakopesa ye bakosolo na ye ngana koyebisa yo ke non ekozala pe malamu mingi te abatisa na bi John Chibangu te bon likambu te soki ngana yokaki bisa alors soki numéro ya bisa vraiment ekozala malamu bisa atia numéro na ye partout comme ça batu balukaka ye au lieu que balukaka ye bayebi ke mutu oyo mutu tokoki koluka ye facilement numéro na ye babengi wana na leki epai ya Odon Pambu olobi mutu oyo akoki koluka yo abenga yo eza ozali ready ngana yebi na anglais te soki na kosi alors ngana za ko profiter pe na bandeko baza kolanda Odon Pambu opesa numéro ya telefone na yo na kati na radio batu oyo bakoluka yo bazwa yo parce que biloko oyo yo olobi ngai naza koloba parce que na radio lisolo centricage ezalaka batu ebele balukaka yo basolola na yo mais olingaka telefone na yo bapesa te alors batu wana soki bacontacte ngai pesa nga numéro ya telefone ya Odon Pambu nga na boyi ko pesa d'autre part okobimisanga mabe ngai nde mutu nalingi ko pesa numéro ya telefone na yo te Odon Pambu alobaki na radio mutu alingi koluka ye aluka ye abenga ye akontakte ye bako kontakte na nini na numéro ya telefone nalingi lelo pesa numéro ya telefone na yo olie obimisa DSV mabe ke batu baza ko benga awa basolo na Odon Pambu nga nazali ko boya na lobi non na koyi ko pesa numéro ya Odon Pambu bongo te soki ya pesi ngai parole ndingisa te alors yo moko awa na kati na radio lisolo olobi ke non mutu oza na numéro azana besoin solo anayo a contacter bako contacter ndengeni na kati na radio lisolo centricage Odon Pambu vraiment s'il te plaît ko bimsanga mabete
na batu o babengaka yo na pesa numéro ya telefone te yo moko boyaka pesa numéro ya telefone na kati na radio bato olie bacontacte ngai bacontacte yo directement ekozala malamu naleki. Alors na likambu oyo nazongeli papa na biso Mbo Lipasa na intervention ya Mbo Lipasa alobi ke batu radio tozala bomoko. Oui, aza alobi ne eloko malamu radio tozala bomoko. Lelo bandeko boye bisangai ke ba photo ya John Chibangu babane ko chango na ba radio wana. Bola ndanga nalingi vraiment mukulumpa landanga malamu na papa Isaac. Numero ya John Chibangu ba photo ya John Chibangu ya kokumisa ye babandaki kotia na radio wana. Lelo oyo John Chibangu alekani na radio Lisolo na ba déclaration oyo ye alobi na mituna oyo batu batunie bozonga lisusu kuna bokende kotala ba photo nyonso tu ba pikoli yango. Cela veut dire bandeko ba changer langage. Alors sikoyo ngai pe nazongisi motuna Mbo Lipasa esiko zali kolanda ba photo elongwe bandeko pe ba changer langage. Sikoyo ndenge nini batu bakoki kotambola tout droit pe bazala bomoko tandis que yo lingi kaka yo. Yango balobaka en voulant trop gagner on risque de perdre le tout parce que bandeko balingi kaka moi wana ezali toujours mabe. Odon pambo prelevaki biloko moko awa kowelela na liti oyo muto azalaka na pulu azalaka bongo te. Kowelela na liti oyo komi lokola pulu ko kokanga makolo olobi tang mususu na kanga na lekisata aba bokilo bazali mais oya ba combattant bandeko na biso eleki batu bakomi kowelisa na eloko moko akosakana te bona ebite kowelisoyo eza maladi ya ba congolais. Est-ce que toko avancer na kowelisa oyo tout le monde alingi kaka ngai kaka ngai kaka na solola na ye ngai kaka ngai ba téléphone ebele tout le monde. Alors nani alingi azala premier nani alingi azala échec bandeko na ngai lit oyo congolais nano atelemite congolais nano atelemite soki congolais atelemi akoluka don pamba telemate akoluka rassembler mukulumpa telemate qui dit vrai combattant oyo atelemi akosala musala Arma Tungulu lera kena ko sala musala alekana kina ba radio tebi asala ki YouTube te alobi ke non voilà nazo ko kende kini pona kende ko sala musala bo bien Cédric lera asala ki musala abenga ki bino na diaspora bi asala ki bande video po a musique sanzoto bongo mais non mais pourquoi bande ko na biso misusu avant ça les locaux fois ça asala YouTube. Alors est-ce que congolais telemi ou bien telemité peut-être tozana pongi. Alors odon pa mungala ko senga yo la musa ba congolais parce que tozana biso ya kolala bande konangai tolingi tozala bomoko bozali koloba mais ngala ko laksa bino kaka biloko ya mike oyo ezali ko senga ke non esengeli kote ya bandeko ba changer tolingi tokende tozala tokumba Kongo na biso kende likolo. Mais est-ce que bandeko vraiment boye bisangai lelo oyo biso nyos tosa koloba vérité des urnes ba misusu baza koloba ke non manduki tokende nano ba boya vérité des urnes ba kende manduki mais toza na besoin que to sangana ba boya tana manduki na bino na vérité des urnes tokende. Alors lelo oyo kaka mutu moko abimi congolais moko atelemi alobi ke non nazokende ko bunda po na ba congolais biso tout toza fier ngai ataleki na radio Lisolo te nazalaki fier naza ko kumisa ye naza ko loba naza ko encourager ye donc esengeli kaka mutu moko kanga sentir. Alors lelo eleki kote mususu ba photo tu bolongoli mais na ebite odon pambu na zongselo maloba moyena monopoliser parole te oyo nga na lobi bandeko nga soki na betio motema ou bien mutu limbisanga mais na lobi o ezali vérité kati na ngai. Merci. Ok, merci DSV na répondre à votre les pa maman mise na baboy. Yoza mutu na kati numéro ya mutu ya portable même temps na sa ba vidéo na chaki jamais numéro na mopanzi ezateki na ndemo ya mabe oyebi pona ko éviter ba contact belé na bato na bayoka biso
pour ne pas que na kokosa na radio que bapesa kinga 200 millions bapesa kinga boye bo so pesa 200 millions 200 aux combien papa mon groupe aux combien pas Isaac aux misère aux combien peut fois corrompre ba combattant tout to on est en forme solo na boya ba ocha numéro de téléphone pour commenter que contact et na place les autres zo yebate mais bato bani ba contacter na répondre à mutu nyonso na Facebook nanga obetsa ndeko zo ka kombo wana na passeport eza ndenge wana na changer bobetanga na Skype na kozwayo so komeli ngai ba questions na répondre je pense que tout le monde ta ko lobake papa odo pardon na tia moi eloko moko ngai na zayote mais na ko bakisela yo boye cellulaire ezali kitoko toko pesa ka ngote na sens nini to salaka mutu na mutu asalaka na shift na ye ndenge asalelaka mais bato babenga ka okoyeba te ke mutu ango azali wapi parce que na kozala na cellulaire na ngai sur place na zo sala devant mon konzi nangai yo bengi ou insister au moins que peut-être école privilégié et koki ko comme ça mbeba na kati ya musala nazo sala bo peut-être na cause la peine to sambela ka bien ko cause la peine na kati ya losambu o bengi ngai na répondre te ko zwanga avec pour exemple peut-être na sens wana ndio mona kabatu mingi ba pesa ka cellulaire te wana ndio loko mukena lingaki na bakisa yo cellulaire za kapo okoyeba isika mutu azali mais soko bengi na téléphone anda ko tiki message mutu ko ya ko rappeler yo papa mukina zaki na ngo yangwana pona ko bakisela sur cellulaire non pas pona na téléphone mususu on a besoin de mamboka merci papa Isaac on a répondu papa DCV la bakisi donc na boya raté pas bandeko parce que webi même tango ndeko amatungulu akufaki et yaki kolexake c'est pas que osara combo na rata kombande pour ça la action moko boye et marquer muke ndende kombo auti koloba mutu tout ça important et ba leçon na zui mingi na makambo ça na besoin nga soka pas DCV Skype ezana alukanga na Skype na oyambaye alukanga na Facebook akozwanga malgré que na cheka kana na ibana nani a uteli wapi boye na boye mais na kosuka ka ya koyambaye pour ceux qui t'ont rejeté ba tout DCV to tika jamais kosola parce que mutu moko a danger ko lega mutu so azate mutu so lukela bite pourquoi zo lukela yo parce que ngaka na makambo ya muke oyo na makambo ya commanda bisa na yiko comprendre l'importance ya bato mutu so bona lobarate ma contacter na ngambo za important yo so ko négliger ozangi yango donc to koma makambo na Congo toza toujours wana mais ya kopesa neti numéro ya téléphone boy à moins ka zwangana na Skype to développer ti na ko kopesa la numéro portable ozomona na sens wana donc ozana o mabete bandeko tout ngamo mesa DCV apesa numéro na ngate mais na Skype na yali eza nango open eza ouvert na Facebook ba papa na ngami soto développer na bango donc y a pas vraiment makamususu wana na kati toleki na likambo oyo olobi ya bisa ngana porte parole ya bisa te nazali mutu nanga masolo akati ye moko na radio liboso na ina numéro na lobaki nanga na pesa te mais tanga eko mona ke niveau azokela makambango ye moko sentir o asantaki abi odon pesa numéro nanga soki pe bisa lobi abi nanga odon bo afficher numéro nanga na radio du solo to ko afficher ngo DCV biso to ali radio du solo ozoyeba mamona oloba nayo so il doit chat ko cha yango pona mutu nyonso radio na biso ali radio ya combat eli radio ya polémique te ou bien ya ba mouchate donc pour intérêt Congo to cha yango voilà le na ko oloba nayo donc nana numéro na ye mutu to ali na opia ye et soki mutu albi ke non ye moko pe soki azu yango akopia mutu mususu wana na yebite place bo ke solo la mais ngana albi ke a permetaki na radio pesa siko numéro na pa mutu nyonso bat baeli na YouTube ba fichier ezali et na ko pesa ngaso to soli na DCV bilikambo ko lobango te tina ko kufa na ko beta yango te et ya ndenge nanga so bi ba podo likambo loba yango et na ko loba yango soki ni secret mortel na obinga ngana kufa nango tina ko kufa ka ba otanga lilita ngana oka mutu ko yeba likambo wana na masa bongo na vinanga merci beaucoup oya suka obi likambo bendele moi je pense que na koki ko tik moi muke na mikaki ko sola masolo wana na kati na lobaki boy eloko uti ko salama nazo sa bana ya Congo ezali te ke ba rejeter apareko balobi te ke balobi contrat oyo bien relation ezalaki na apareko na John Chibangu nyonso ekwei te mais incompréhension ebotami na mwa masolo yango batu peka ko balobaka ba ape beli yango ni na bandai ko avertir déjà batu wana parce que bazoya na
na bomwana na kati ya masolo oyo. Et pourtant masolo oyo ya batu ya bilamba makasi basolo yango makambo ya makote. Parce que koko risque yo moko pe baleli yo lino mozo batei baleli yo lino. Donc ke batango vana na soda era makambo soko oloba monsoko oloba te. Donc nabaki ke ba mimi makambo mabe na ndenge bona ndiboli mbisana ndemo ya mwa mabe et puis sur le quoi ne ba préciser zalaki te. Mais dès si veut kenda ki réunion wana ba ole ba présenter eloko ezalaki moteur ya masolo wana ba présenter yango te. Ba eko présenter kako ezali likolo on ba tu comprendre le sens na yango te. Alors ngai na kopesa invitation à moto te. Ce qui bisa se sentir à l'aise ya kwa koloba na peuple congolais a éclaircir makambo na très bien. Akoya na radio lisolo akopesa message na ye po batu ba fungula matoi ba yoka bango. Mais na yebi ngane na yebi o ba présentaki atana côté mususu ezona ki na ndenga mabe. Wana vérité photo lo bango yango wana. Mais likambo basali ezaki mabete mais présentation wana ndenge leki na ba site na biso ya ba congolais ba kati partie essentielle ba tchekaka eloko moko ndenge wana ta ba front politique, ba bi front militaire, ba bi front médiatique. Ba ti photo to comme appelle sous ko expliquer lo kwa nani. Boni misamwa mkena zo 2 minutes. Biso radio lisolo et permettre bisa a kopesa un message. Front médiatique yango atambo tozoyoka to kupeka ko. Oyo bazuba homme politique. Ezaka ndenge pe apariko salamaki. Donc John azo deal na bango kuna na côté moko na pareko. Côté pour ça azo sala deal. Yé ndazuba link wana nyosto. Wana ema kam na bango. Mena makamba bitumba mutu moko na kati ya masolo wana te soki bisa ye moko te na John Chibango. Mutu moko otika koyeba ni makambo wana zanete. Donc yemo mtaudili mamba avec tumba kuna o bomona ya ba homme politique ba sa musana bango mo makambo susu. Ngai mutu abengi nga asala cotisation na ye. Na yesa mutu a papa ndingo se présenter na ba titre na onyos ba fonction na yo. O don pambu na tikala ko yiba mutu mbongo te banda na botama pe na kotika ko mbongo mutu te. Zela muko ba pesa bino compte boko tia mbongo na bino na ba compte. Alors na ko senga ku couper court tozonga biso na émission radio bendele baza motema ya kokita. Yango le tolobi tozala ini. Vous comprenez? Poto tombola mboka na biso par le sort ini dans l'effort pour la révolution ou bien la libération du Congo. Boza motema ya kokita bo agir ndenge wana te. Tokozonga susu simate to banda kolobela bino na ndenga mabebe na ndenga malamu ici to l'équipage wana. Mais bino pe na radio bendele bo na motema ya malamu ya ko comprendre so boki message oyo. Bo menga pe kozonga sima bo yo kana likamwa na source après bo kenda liboso parce que nde bolongo lipe bongo soki za vrai bato ba ko interpréter na ndenga mabe. Et pourtant to asusu na tango wana te to comme na tango total à liboso. Donc na sengi bino boza na kimia na mitema et na yebi passer au bino boko mona na yebi nde boko comprendre parce que c'est comme la kinga na matoi. Les amis na sens wana te masoe salamaki donc émission même nga na opesa. Soki to bito kata yango to bimisa ngo bima mabe et bima pe mabe balongo ba partie essentielle ba tiki nganding wana et bimpe le wana na krecha ki boina be pourtant na krecha ki te. Donc vraiment na osenga kimia na biso nyonso. On n'a plus le temps ya ba blague. Toi na tango to sanga. So comprendre tes messages. Bengande konayo mais opesela ka ndenge nini et to keili koso. Ba message tala ndenge ba papa mbo ba koti ba papa John Mambalobi et toucher biso. Ya onta na ba na papa John, papa DSV. Na ba ite ke mutu to contacter ngana bi papa John to ko développer. Donc nazali déjà mutu ko pointer oyo na koki ko aider na oyo ozanona oyanga poto ke na liboso. Pour la construction de la Bible, oui, même dans la radio, tout cela m'a bébélé, si tout cela m'a bébélé. Mais, ce que bandi m'a sauvé, c'est mon amour, à Benani. Alors, tout ça, pour éviter ça, pour avoir un amour, yemoko, à quoi il y a, tout ce qui est liboso, c'est tout. Donc, il y a un senga, yangwana. Tout l'équipe, maman a biso misé pour tomber dans la deuxième partie de biso de l'émission. Moi, misé le plus malo. Alors, et poto papa, vous avez assez combien papa? Tout ça pour moi, ma gueule, mais le baka maman. Merci. Ah, là, mais quand on a oublié, ça va afficher la vie, papa, vous en tout cas, le loco, le bama, les alikambu, ya intérêt commun, ya congolais. Congolais, t'as la liboso, et le on est à liboso. Et là, ce soulève, il y a pas jeune qui était là. Au moins, d'être banal au cola, moi, par exemple, il y a période, n'a la collé.
tozalaki na bakipe bafootball ya quartier ya bazone ti bokóma na sélection nationale baclub bafootball ezalaka pele wana imana azalaka bilima azalaka vite azalaka mazembe bazalaka ntango baza kobeta bamatch na bango na bango vite akutani na imana boyo boyebi nde makambo eza kolika bazowelela bacoupe na bango ya mike tout ça mais ntango ekokóma ke intérêt ezali siko bodefendre lokumu ya mboka kibonga kotika couleur na ye ndaya kotika couleur na ye mutubila kotika couleur na ye bato ya bavert blanc mpe batiki couleur na bango bakakoko bamazembe mpe batiki mboka na bango na bazaka misika na bango nyonso bayeba yo bundela intérêt ya mboka moko drapeau moko oyo bavarese bango bacouleur kilikili balati siko couleur moko mpo na nini lokumu ya mboka ekeli eloko sikoyo ezali na kati ya kongo sikoyo ezali wana baparti politike oyo esalamaka ebele esalamaka ya nini enjeu eza monene enjeu eleki même mondial oyo ezotungisa sikoyo kongo balongola bavarese na bango wana balata moko babundeli nano ekipe epola te kongo epola te totelemisa na lokumu ya kongo bongo nsima makambo wana mosu ya mike ekolanda nsima tala bato bakende kokota na parlement bato mosu babandikolo baloba makambo ezanga meme ntina papa titi aza mokolo boye wi aza mokolo abombama te alata mpe maske ete aza mokolo ya ndenge na ye tomoni mama miza na kokoso na alakisaka eza na mikolo wi mais botalaka bien bango balaki babi moko bayokaki ete bakendeki so moto yeba conséquence baki kosala bato kota na kati ya parlement leliko bakawa allo tolanda mama mize lelo baza bakokisa bato soni na parlement lelo oyo basongi lokola omoni mbwa azaka soki aye na makasi amoni ke moto oyo azogangela azobanga ye te azwi mokili akoti na sa makola bandokima kitisi motu c'est ça lelo oyo soni bake koyokisa bato na kati ya parlement wana c'est parce que intérêt yaki commun te botala kaka kongo ezali ya moto nyonso to kongo ezali eloko fo bobundela mais nazokomprendre kutu te ti lelo oyo likambo yango ezozalaka toyaka susu tolobela makambo ya baparti soki nini non ezalika baparti boyeboye susu te kongo eza na besoin ya problème ebonga makambo esila congolais atelema atala liboso epai azoki papa émission de continuaki lisusu papa na ngai mais likambo te nakosukisa sikoyo boye papa na ngai makambo mingi ezoleka tokobosana eloko moko peuple na majorité ya peuple aponaki moto moko c'est que moto nyonso tu oyo azoloba lelo ke azobundela peuple congolais azobundela congolais ase classé nsima ya majorité ndenge avotaki papa Tshisekedi eza papa Tshisekedi te kotala kutu motu te tala sikoyo ke peuple majorité ya peuple asaponaki motu wana azali élu démocratiquement donc botindika ye bosala de façon que non tolobi makambo ya vérité des urnes epai tolobi boye botala nde kongo sikoyo liboso po soki olandi wana te kongo bokosimba yango te so bolingi bosimba kongo boyeba oyo bokosala sikoyo sort eyali kongo nde sort ya bakongolais yango wana alors bozwa conscience congolais atelema aloba boye kongo eza na problème eza ngai te eza parti te fulani te eza nini te kongo nde eza na problème botala nde liboso ntango bokotelema wana bokoyeba ndeni bokokende mais tanke bokotala nanu oyo boye papa makambo oyo ezaka ya kopalangana toujours nazosima tomoni moto ya telefone akoti mama to papa na biso opesa kombo topesi yo maloba mama papa odonga mama Béatrice napesi bakongole nyonso mbote na bamboka nyonso bazali kolo ayeba kopambola bango bayeba surtout koumela na kimia kwa problème na nga na ngai aloba papa naza na mpo nga nauti okota sikoyo me nalandi quand même introduction yo olobi ya kosangana wana kosangana ezali mabe te nasepeli nango mpe mingi mais objectif ya kosangana sinde eza problème po so bakongolais soki alingi asangana na ya motu il faut azala na intérêt nini na kati kwa soki intérêt ezali te akosangana malamu te
nazomona peza makambo ya mboka il faut totika bakaratere na biso toluka toujours intérêt personnel. Congolais aza na problème alinga toujours bamona ye ata likambo ya bitumba ya mboka ekozala toujours mutu moko aninga anayebana so ezali koluka baposte nyonso akolingaka anga mpe nazwa poste ntango so poste yango eza moko me mutu nyonso alingi atya mutu nde eloko naosenga na bacongolais vraiment ekozala malamu to changer vraiment ndenge nini ya koraisonner na biso oyo eza likambo ya mboka likambo ya ogei na bacongolais ezalaka liboso baluba me nga nalemaka ke bacongolais tout baza na oyo babengaka ogei alingi kaka mwa tete en général égoïste quoi mutu so alingi kaka nabima bamona ngai nazwa position na ngai na bitumba oyo un jour lere azobunga ozosala ou bien ozosalisa bamarche ou bien ozwa kosala eloko moko songolo me na mutu na yo ozotia un jour ozoprepare avenir na likambo wana mpo bafuta ngai ntonga nde likambo ya mboka nani akofuta moninga ndeko na ngai eza likambo ya kobunda ya mabele mpo na génération na génération etumisa anga mingi oyebike nga natambola mamboka mingi mpe natambola kota baeste nyonso wana ya afrique na compare bakaratere na biso na bakaratere ya bato wana toza très différent biso tomonaka makambo nyonso to eza kaka léger me likambo ya congo oyo eza likambo ezotouche bavi na biso yango wana kosangana ezali bien na objectif ekozala wapi na kati ya kosangana oyo okomona mpe bamosusu baye bakomi kowela nazoka wana ozoyeba surtout makambo oyo ya ndeko John Chibangu ozomona ke nalandi moke ndenge oyo olobi wana ke no boye na boye ekozala bakongole mosusu peut-être bakolingaka no ngai mpe nasala na part wana oyo akomona te aza na kati te soki abandaki kosoutenir aza na kamwa nini oyo ale okomona le ndi namoni bamosusu awa bandilunga bafoto ozomona ke ezokende na ndenge moko ya mabe likambo ya ene na communauté congolais tokosilisa yango ndenge nini toza communauté tozosambela makasi 110 ans toza kosambela nzambe congolais nyonso ayebi makambo ya nzambe mais sikoyo bibele elobi tokoyeba bango na bacomportement mpe na bambuma na bango bambuma na biso bacongolais toza bato moko tozovaka na kati ya ene mingi yango na kati ya ene nde lelo omoni mboka na biso ekei baye kodirige yango na mopaya mutu mpe atangi te mais oyo batangi bazwa te occasion ya kodirige Congo te bandeko nanga bacongolais boyoka eza likambo ya mboka eza likambo ya koluka position te eza likambo ya mboka ezali likambo te ke no ngai ifo nabenga mpe bisa nayoka oyo bisa ayebisa ngai ifo ngai nasala mpe na ye mpo nayeba masolo ase eza nango mpe na important vraiment te estce vraiment nazotila bacongolais soki oyo oyebi masolo esengeli ke no masolo wana bato nyonso bayeba yango non totika bilobaloba peuple congolais tolobaka mingi tobimisaka makambo mingi sans koyeba conséquence ya makambo oyo tozobimisa na mutu nde outi kolobana na landika intervention na bino mutu akoki koloba azoloba likambo mele aye kotia yango na site elukeli mpe tisekedi makambo place azali yango wana tolobaka sans conscience sans contrôle atenda te bible oso tolobi ke tokosambela elobi ke afo obimisa liloba na yo il faut multiplier monoko no 7 fois afo obimisa likambo po koloba oyo tozoloba oyo mokili esalamaki na nini na liloba nzambe alobaki mokili salabu nyonso esalami liloba eza eloko moko akosakana nango te yango nde yali koconstruire yango mpe ezali kodétruire yango nazosenga bacongolais biloko ya kolinga bafuta biso non on n'a pas besoin de ça toza kotravaille po tolibere mboka na biso toza na besoin te ke soki moto ayebi masolo bie motu moko azali informé makambo mosusu toza mpona esprit asekele quand même kobomba eza très important na kati ya vie makambo nyonso yali makambo ya koexpose publiquement te ekomi mpe kotourne ekobisa mpe badega ekobima mpe bato na kati na liwa ekomi mpe kobima makambo ebele na kati na komba yango naosenga mpe ye mpe na papa bisa soki azali motu mpe ya makambo ya mapinga vraiment azala très sage na banani ya kosolola na bango na contact mpo na ndenge nazomona makambo ezokende tobanalela basoda batelema totelema tosoutenir komba topesa totia bambongo na je topesa mbongo basoyo mingi sokeleni bakosala mpo basoda babunda mais soki ekomi soki ya motu nyonso azolukaka position azala kobunda azobendana il faut ka batanga eke no ye mpe aza na kati ya groupe wana eza pasi vraiment naza kolanda mingi nalingaka toujours koyoka mingi epuis kotala na nsima eloko nini ezali bacongolais
toluka moyen ya kozala koreflechir tina fond kotala conséquence ya likambo nyonso toza kosala yango wana eloko nazosenga bino yango wana eza likambo ya libération ya mboka ezali likambo te ke nazwa position moko bo po un jour avenir nyonso ezala na maboko na nzambe bible elobi ke ti avenir na nzambe nzambe akoyeba korealize tozozonga kaka na kati baverset biblique bino boza kotwanga bajuif bango wana bazobunda mpo na mboka na bango mais kozala na secret yango nde eza important. Merci mingi papa soki nayoki susu ndenge ezokende nakoyeba kopesa oyo yanga mpe ya moke nazoyoka oyo nakokanisa na motema. Ciao. Merci Mama Béa, vraiment nayoki na bokebi na vandi nayebi comprendre ke eza te kozala mwana mobali na kati ya liti nde oza esprit combattant ou combat ezali esprit oyo eza koanime yo ya sagesse akoyeba ke non oyo nakoloba te oyo eza danger oyo eza danger te soki bamama daya bakomi na esprit wana seki na omona na kati ya combat oyo bamama ifo bozwa baposte mosusu na kati ya bagroupe bacombattant donc bino bozwa baposte mosusu tanto ya koconseiller bia ya kosala boye donc tolobeli kaka unité bandeko na ngao balandi lelo namoni bokomi ninge ebele bolimbisanga vraiment émission normalement tu auras na 2 heures mais tu déborderas à 3 heures mais lelo nzoto penaki malamu te na boy na isabi nango mais nzoto malamu te mais pona Congo to força ki kaka to koma na suka émission pour to pesa yango ndenzamba aider eleki nde boy papa Isaac to pesi o malobo robeli peuple congolais ni lelo merci. Papa Odon nazala eloko ya sika na koloba te o biso tozangi koloba makambo nyonso tu awa toloba yango tozo continuer sus koloba mama amekaki koloba yango na ndenge mosusu me ngai nasina loba eloko oyo mbala na mbala eloko ezokoma biso bakongolais mama Béa alobi yango nga mpe nasina loba yango ezali moi eza kana baletre misato eza na M qui est mauvais, et ça na O qui est orgueilleux, et ça na I qui est ignorant. Mais ils ont compris. Tout ça très mauvais. Tout ça orgueilleux, tout ça ignorant. Tout y bien le côté, tout y est comme il a qui ça. Mais mon quoi ça la kailoko, alors baka mingite. Moto abunda kwa kanya komba alobaka na mingi te biso nyonso toyebi un boxeur munene Mohamed Ali te aza kobunda aza koloba mingi te ce n'est que le aza kobunda na motu mundele abeti ye kao nde abandi kolobela ye kofinga ye tanke mundele mais biso koloba iliki nous sommes très mauvais. Ndeko na yo congolais akosala eloko moko ya initiative ya akende liboso yo mutu ya liboso ya kotia ye po de banane oza mauvais. Ndeko na yo akosala eloko moko oyo ekokosalisa Congo yo okobimisa kiorde na yo koloba ye asali nini ya bongo yo congolais. Ndeko na yo akolinga asala iloko moko oyo moko ayebi ke iloko yo objectif nango ezali positif yo tellement que oyebi te oza ignorant okoloba makambo oyo ezangati vraiment na kati ya combat oyo esika toloti mosusu bayebi esika tostokomi oyo bayebi mais esika tozokende toyebi te mais mpo na ngai tokomi penepene ya libongo vraiment émission kitoko papa Odon Merci papa Isaac na intervention na yo nzela touti eza molai nzela toza kokende tokomi pembeni ya libongo yango message fort ezali na moto moko yo oyo ozosaka na komba ba congolais na passion ba congolais ba moni ya kozana songi ya kobouleverser ba masolo oyo ya kokende kobumaka baninga po bakabwana nga Odon pa muso na zuyo ndeda na zuyo boye soko changer te na oyeba na nga parce que information ekomela nga na wana radio na tandi yo bande ti na suka ba congolais ba oyeba yo parce que souffrance to mona to na besoin ya libération et batu ba soda ba telemi ko tia bango confusion na mutute ko kende lo ba roma kam na matoi muta comme na confusion ko mitu mais
bakongole tolingani te mpo nani non tolimamba owelela te kongo eza nanu wana mpo na biso ye moto azali comme occasion oyo emonani esangisa bakongole nyonso yali mama congo alors misacrifie mpo na congo soki oza mwana moke tanto na age yeba koteyama soki ozali tanto motu moko bozalaki na comportement nini soki okoti na mboka bazongaka vraiment na niveau oyo ozaleli tolingi tolata basiya ya basi te maputa ya siya soki combien de mètres to mizinga to bima basi te na makongo nga lingi nanga moto akotia division na bacombattant te moto akotia division na barésistant te si y a un problème ndenge papa de alobaki ya radio bendele tokosula bandeko ya radio bendele radio kingandi radio nini tozali bomoko po bango baopéraka mpona avancement pe libération ya mboka biso mpe tozali koteya mpona libération ya mboka na radio lisolo tokobomana mpona nini tokowela nini soki mabe ezali bandeko tokosola yango hors radio tobongisi to continuer liti na biso c'est pas que biso toyokaka tobomi bango bayoki babomi biso te radio lisolo normalement nga personnellement nga et la radio lisolo toza na temps ya polémique te tosala la polémique te tolinga la vérité mais temps wana o bato bakokuta biso mitu wana eza lisusu te tokomi koloba vérité po baso bakofondaka vérité na polémique vérité misu bazwaka omoni okomosala polémique te eza vérité balobi mais tosangana papa Honoré Ngbanda kitisa motema radio bendele kitisa motema relation na bino na John Chibangu ezali soki papa Honoré Ngbanda sangana John Chibangu ya pona lokumu na biso soki le baoge balobi ke pour baoge na vérité des yeux na côté na bango seke ba reconnaître papa Tshisekedi et to suki wana donc voilà le nakoloba papa DSV to peso malobolobi peuple congolais nini zo maloba merci. Merci papa Nabiso Odompambo, merci papa Isaac na prélevé biloko ya papa Isaac et yambo na kotana na biloko ya papa Isaac alobi ya motuya na koloba eloko moko congolais aza mutu moko soki aza kopesa na église atunaka te pasteur eza kokende wapi atunaka te me na makambo ya komba akolinga ayeba esika munduki ezali mpe esika grenade ezali me ya pasteur akopesa akoyeba te pasteur akoyebisa epesa nzambe akosepela me bandabo banda kopesa nzambe asepeli pete mpe nzambe pe ayoki te papa na biso Isaac alobi eloko moko moi mauvais orgueilleux ignorant oui oyebi bandeko na biso ba congolais tozalaka ba ignorante bolingi ko ignore biloko bandeko na bino basalaka bandeko na bino baye na radio baza koteya bazali koloba me nyonso tu oyo Odompambo alobaka nyonso oyo DSV alobaka nyonso oyo bandeko balobaka na kati na ba radio boignoraka na bino nyonso tu donc alors soki boignoraka nyonso tu ou bien bolingaka yango nde tokangama tozala bo moko soki nazongi epai ya orgueilleux congolais azali orgueilleux ya solo papa na biso Isaac yo olobi na banzi mutu moko na moko alingi kaka ngai chef ya batu na mboka ya Allemagne ngai nde nazali chef na mboka ya Belgique ngai chef ote yete boy na boy muninga organiser marche ye kuna alingi te ye pa bimisi o groupe wana toyebi bango te ki chef biso na biso congolais aza mauvais oui papa na biso Isaac congolais aza mauvais pona nini tozali kolobake congolais aza mauvais bandeko na ngai nakopesa bino exemple moko nazo kaka exemple na ville oyo nga na fandi Wuppertal bandeko église ezalaki moko baza kosambela bapanzani bakomi 3 église mboka eza muke 3 église na 3 église bakomi 4 église mboka eza kaka muke bakomi 5 église bakomi 6 ti bakomi 7 église kaka na mboka oyo. Alors sikoyo papa Isaac nga motuna na ngezali eske okoki kosangisa batu wana nyonso tu oyo mutu moko na moko akomi na église ne bazobenge pasteur bishop apôtre prophète
baza kondimela ye na kote na ye mpe azali kolia matondele o babengi mabonza. Alors papa na biso Isaac Mbele yo bima pacificateur oya kosangisa 7 pasteur wana ke baboma ba église na bango bazala bomoko batonga. Okoyoka pasteur Odon koloba ke non nakutanaki na Nzambe, Dieu m'a parlé, j'ai aussi ma vision. Okei pa papa Isaac akopesa vision. Ozomona ndenge biso ba Congolais topanzanaka. Topanzanaka tozalaka moko mene loko kaka moko ya muke batu bapanzani. Alors ko panzana ya ba Congolais pona ko sangisango peut-être Nzambe le fois kita. Na ebite papa na biso Isaac yo sangisana na ba pasteur wana. Tubazalia wa mona kuta mais tozana biso pe mingi te, pas même 200 Congolais. Yesu pe na to yebe malobate. Na boya ki koloba mingi place yo nyati wana ezali exactement et textuellement et 100% esikanga na bande za mingi wana. Liboso de tokomaki na mboko tozaki na groupe ba Congolais moko ba Congolais. Mais l'air mangomba biso to sambela ka l'air mangomba ezali toza place moko ya moke mais ba mangomba ekomi 4. Mais 4 wana manifestation na bango surtout kaka ba samedi na 15h moko wana. Mais balingi ba Congolais surtout base à la place wana. Mais c'est impossible bande kuna biso ba makamba mangomba. Ba eza fize na biso du jour te mais onyati place onyati wana yango wana papa mama loba moke na yeba yango wana. Papa Isaac moko esala kapasi batu misusu ba osambela vendredi les mêmes salwana. Ba misusu samedi les mêmes salwana. Ba misusu dimanche les mêmes dimanche na tongo ba misusu na 14h bandeko. Tina bata 18h bandeko. Tozo comprendre te bo yo yebisangai. Soki tokei bandeko bele balobaka to sangana bo sangana oui ezali ko sangana. Na kopesa exemple moko boye. Alors ezali pasi yo monike yo koki okoma musicien okeniko beta meka kozwa fere zwa fere na Fali Bill Clinton na oyo mususu nani wana oya zoko yemba na Kofi nani yebisa bango ke bon omoni ba musicien bakomi belé bo sangana fere akomi déjà na batune bazo benge chef Bill Clinton a commis patron. Tout le monde wana eza difficile na bamakambu oyo parce que Congolais lingaka bomoko te. Congolais soki kaka bakumisi ye kaka babeteli ye maboko Congolais monike na komi capable na koki kosala orchestre na ngai. Asali orchestre na ye Congolais soki bakumisi akomi kaka capable abite ngai moko fona za la leader ya groupe à théâtre. Ye moka komi leader ya groupe ya théâtre koyoka afungoli boy bokende kosangisa bato ya théâtre panzana mike bazalaki esika moko Congolais biso tozali kaka ndenge wana to panzanaka mais kozonga nango ekomaka difficile pe tozongaka te. Alors maladi wana ewita wapi soki na koti na ba radio eza pe kaka ndenge moko lokola ba musicien yo banzi bandeko belé bakoki kosala ba radio te bakoki kosala ba radio. Ne pensez pas que bandeko mingi basala ba radio te baza incapable. Non, bakoki kosala ba radio. Mais pourquoi batikaka? Parce que ba radio ezali. Mais pourquoi bandeko msusu babimaka ebele? Alors azalaki awa akei awa bimisi awa. Alors mutuana okolobake sangana ekozala pratiquement impossible. Mais na makambu ya mboka ndenge tozali koloba na makambu na biso ya mboka ba radio koyoko sangana te mais tokozala nde makanisi moko toko soutenir mwana ya mboka oyo atelemi abundela biso oyo akozala na pensée na ye ya mabe ya ko critiquer mwana ya mboka oyo azali kobunda wana nde toko telemela. Mais koloba na batu keboza la même pensée moto mosusu alangwa déjà oyo elikaya mutu na ye akoma nzambe na ye mais soki bo critiquer mabe. Alors nakolinga pe eloko moko papa nanga Isaac yosungaka nga mingi na odon pambu to sala diversité ya ba pensée na tango diversité ya ba pensée ezali to sala pensée unique te tout le monde to panzana sikoyo ndima oya muninga koloba mais eswa yote.
alors wana esika biso ba congolais to kokoma mo makasi na koyeba ko débattre mais ceux qui kaka tozali na même pensée unique diversité ya ba pensée ezalité tala esika to kokangama singa esika moko. Merci na papa na biso Don Pambo na oyo pesi ngai vraiment soki tango na oyo ezalaki mingi esengelaki vraiment ko telemisa ba congolais nano a telemité congolais azali toujours ko rêver lelo aba yoki bisa mutu na mutu akomi ke non ngana kangama na ye po soki ayebinga lokola azali chef d'état major soki bazui Congo ngana kokoma o caporal to général ou bien na kokoma banquier soit trésorier na ye. Donc congolais akoboma muninga na ye kaka po neloko moko bande konangai bana ya Congo ba combattant tozala bomoko ndenge papa na biso odon witi koloba koboma moninga te po yo lekana esika wana po na tango lekani esika wana na tango oyebi na tango zali kokene koboma moninga po yo lekana esika wana na moto wana pe akomona o crédible te donc makambo nyonso tu pe ya lokuta oyo koyebisa nga pe ko critiquer moto po na nini kaka po ngana boya moto wana zala na témoignage ya moninga na yo ya malamu bande kotofanda ke sika moko teme mutu soka za kopesa témoignage na yo ondire alalaka na yo sika moko akoloba mabe akoloba malamu na yo te bande konanga ba congolais tokola toyeba kolobaka malamu ya bato mais eno mabe na tangu yo congolais ofandi kaka batuni yo papa Isaac olobi mabe na ye Odon Pambo olobi kaka mabe na ye papi Bisikita olobi mabe na ye d'autre part mais yo lobaka kaka mabe ya bato abongo ibolamu na bango lobaka te peuple congolais soki bolingi lit na biso otolonga tozala bomoko boyekolaka pe koloba bolamu ya DSV boyekolaka mais na tango kaka mabe na banzi lit oyo ekowumela parce que mutu oyo alingaki ko approcher DSV tamsu pona eloko moko boye esalama DSV atuna bato na ye na tango yo omeseni kopesa ba rapport ya mabe tala esika oyo ozali koboma lit ndeko na nga obomaka lit mais ozali koyeba te yango nazali kointerpele bandeko oyo balandaka biso na ba Skype na ba Facebook. Dès que ozo pesa témoignage ya combattant oya bundaka dans le vrai ozo pesa ona ndenge ya mabe yebaka yona Hippolyte Kanambe boza ndenge moko ole o encourager bandeko bakende liboso basala ba organisation moko ya kitoko mais yo zali wana pona ko détruire nzambe ya Congo abatela yo mpe afuta yo oya yo. Merci papa na biso Don Pambo na pesio maloba. Merci beaucoup DSV Diana sur le foot. Merci papa Isaac. Merci bandeko tout beaucoup papa Mokulupa, papa Nabiso Mboli passe papa John Tumba, maman Nizé, maman Bea, maman Nabiso Penanatan. To komi na suka ya émission. Message ya lelo ezabo. Na ba Congolais nyonso ya diaspora. Eloko to ko tirer liboso ezali, boy baake. Bato bavandi na banako. Oyo baleki esprit koleka bato baleka na ba vidéo na ba intervenant ba radio baza. En plus de ça, bato mon côté ou mutu mon côté ayaki awa na radio pona aluka faveur moko boy. Yango to source en l'ICC. Na ba ya on ebandeli. Eloko nyonso balonaka mbuma na yango. Boyi père ya démocratie na Congo, boyi bien, Tshisekedi wa Mulumba le président de la République. Abetama fimbu po lelo yo zwata ya koloba, ndeto loba boy. C'est Tshisekedi. Mais tanga souffrir a souffrir ki yemoko. Mais le to koma ko buka mbuma, biso to koma hôtel melaye. Ya malédiction. Mutu asalibino bozwa couloir anyo kwa mipona yango. Mandela nyo kwa maipona ba sud-africain. Et nous batu ba koma ko vivre na mindele na sud-Afrique boye bazo tambola bazo loba et racisme sila makambe belé otoyebi. Mais père nango ezayi wana mindele ba reconnaître. Na kati ya likambo nyonso conseil gratuit kolinga ko welisa te. Parce que place ozo kende batu tuni na bango ba batama pomate. Tango koloba aoyoka yo.
mais tant au pire mon Congo a boulé yo à comprendre yo tantôt beaucoup malobi na été pour déjà comprendre yo zala yo hein faut yana batu mususu bakenda ko luka na pa mususu baluka bango donc vieux a toujours mignon zala yo zala original bunda na litio na sincérité parce que ko bon masole belo ko yebate parce que so ke pa muto ke olobi muto nga komi na ba point d'interrogation na mutunde ma be auto koloba bon si c'est pour ça zo comprendre te donc c'est que ceux qui congolais marko azali ba ko za la 20 30 40 mais to ke ndiwa pina bato marko ya mona bato nsusu ba ki bien ba changer ba boule na bango to pesi conseil radio so pesa conseil so ko yokite to tanga komona to bomba na bisote alors to zongi na thème ça lelo debout congolais nyonso télément radio Benele radio du solo franchement nga personnellement to ana problème te to bundara biso nyonso papa desimo molobaki to lobi ke so to sangana to sangisi ba radio ou to sangisi ba boule na biso bolingo kaka lo to senga na unité bolingo ça dit que biso to bundara pour un objectif moko but moko pour la libération à Congo donc ceux qui moninga mso sali gaf oye ko pesa ye concert avec amour le to beti code mais mon code on a yebi mais to pesa conseil avec amour parce que comment ça la salité ko là on est comment ça la salité ba nyonso ba déjà wana te puis ba nyonso ba to ba pia kate donc ça dit que ceux qui ont oui ça pour nango ke ni na nzela na yo e ba mso ba ko servir na nzela mususu yango moni balobi na bible basi bale bandaki ko wela mwana mais oya bomaki mwana na ina mbeto alobi boto kataka mwana ngombeli to kabola ekaka to kenda mais mama ya mwana oya pasi ya mwana ya bomaki na libuma alobi te et vous allez bien papa roi pesa na oye mwana kende na ye l'essentiel mwana azala en vie nde ezala bonheur nanga roi siko liloba na kama oya lobaki etouché yango ngalelo na bini na kata radio na lobi en bat ba oyoka na lobi na roi soka zoyoka na lobi na roi et vous allez bien pesa e mwana wana akende na ye l'essentiel ngai libération Congo nde salam na bandi bato a comprendre congolais congolaise télément tona mboka ka moko kolinga ko wesa likamte pozwa grade uye bana po ko moboma muninga na yo sala yango na amour mobima na motema ndenge bato ba telemi biso ba John Chibango ba risque vie na bango po kaka na ba congolais nyonso kasa zolala ayebite na olamka lobi ndenge nini na hotel ndenge nini tanga sola kana sola pe na kokoso o moto lo bango ezate et biloko na seba ezaba biloko moko pour foka linga mboka na côté ya porte parole na ye bisa albi mutu nyonso oyo azali combattant ya Autriche ya Norvège ya Suède ya partout soki bosali organisation moko boy téléphone na ezana bobenge bobito wana besoin conférence boya toyoka yope akoya na ye bochemesa bosoli na yo ya likambo ya Congo ya likambo ndaku na ngate ngana ndaku na nde bakota ate na likambo Congo na kolekisa yo ti place au premier ali na collection type ya DSV na collection type ya papa Isaac seulement que na retour na yango tozwa solution moko ya bien oyo ko sala ngai na yo to sepela to ngana ba umba ba Rwandais o baza ko agresser biso pona ko sukisa boyebi ke Rwanda ya mboka mwa muke penza ko kota même pas na Équateur mais boyebi pourquoi beta à Congo bazana bolingo amour wana babite to sangana to lo ba bon e ngala lo mepa na ngai desive to sangisa banda kuté ya bongo te bolingo wana na mitema ozoba ke ça c'est mon frère congolais o azali ma sœur congolaise alors ndenge bongo tozo lutter pour la libération mboka bazui basangani bazui bozui na bango basangisi yango ensemble muke yango na amour wana sala la force na bango atia makamba mabe mais amour sala la force boyi mi biso ba ko te na ndako jamais na mona mi ba so na bango ko so kande yi ba beta na masasi bazangi place ya koyiba mais ba yaka penza o comme susu na ngako ya mususa simbi eti buka porte wana to kota na poto wana c'est la calme le temps bazui biloko na ngomba ko kabolango calmement pour ba garder unité mais bazama mabe ba osa o biso na kata komba
pourquoi pas te garder unité yo quand si pena mutema ya moto ndenge boye ya mokili yo ki olobi makambo na pembe esali retour pa ya moto na olinga atika olinga ote na mutema ndenge nzamba sala mokili mais tozonga ka pona mamba ya Congo obeti kara eleki ba groupe ba combattant o BPK soki na ebite soki RCK o poto boye na boye bolingana mutazo bunda na kote na ye bopesa na kambote bosangisaka makanisi atokoloba secret na yo te mais muninga mona ke te na kopena muninga na ngai combattant il faut to sala bata Afrique du Sud bapesi nga leçon toyebi polémique eleka na Afrique du Sud mais tant to moni vidéo hein bango nyonso bake kosangana en plus un frère alobi eloko moko abiboye tozwaki information au kanam bazali awa par un combattant okuto yebi te mais comme to croire na ye nde toke kovivre avec événement na yaki ya solo basi d'Africain bakamwi kutu ndenge toza wana mais ndeko yo okoyebi kotanga tante oyebi kolire basigne de tante ndeko congolais bitu na biso egumbamaki kaka yo nde mutu okotelemisa yango nga nazoyebisa bino mpona sukisa na oyo soki événement esalami na Congo tricherie oyo esalami na Congo ke tozwi pouvoir te tokoluka raison moko te lobi tokotika la kozwa susu pouvoir eza nango te événement oyo eleki mokili moni il faut ngai na yo tolakisa mokili wana ke toali capable ya koarracher pouvoir na biso ezonga na mboka ya Congolais soki torate yango na yo na nga na poto bakongolais tosili valeur pe tokozelaka événement lisusu te fo te la troisième guerre mondiale nde tokoprofite na guerre mondiale ato boma ube mnamta tika na mboka na ye soki te Congo kozalaka konzama na bato mosusu alors eloko na lobi soko za congolais place ozali je pense que toucher yo ya ko comprendre que ça sert à rien to benda na bilamba ngana yo nde to benda mutu su bilamba poto tindika ye place to ko tindika ye Hippolyte azawana aotize ba même frère na biso et biso pe koto o to za uni poto combattre ba frère wana obotize pa ki Hippolyte Kanambe biso to komo bomasu biso na biso yango tango ngana remarquer loko yo na yoki yango na bité eloko epanzali ba combattant ba groupe na bango faire eza eloko mo ya marco alors faut to sesango avant que koma musika yango to bina musha mbala ya suka osala susu action Kongo ezanda kuna ote Kongo ezali pona bato nyonso tika munyoso libre akende asala makambo ako sala paso ako suka suki effort ako sala asali nzambe ya Kongo abatela bino to sengi bolingo nzambe ya Kongo abatela bino tokutani mercredi na mercredi oito solani tokoyela bino ba combattant ya Londres oyo babanda idéologie ne bandeli bayebisa bino vision na bango ezalaki nini pe bazwaki ba inspiration wana ya kopekisa muziki ndenge nini bokoka ngo live na kati ya radio Lisolo nulle part ailleurs tokomi na suka papa DCV ba bonne nuit tomona ni bongo mercredi même heure même seconde même minute bye bye. Élection baza kondanga 100% nzoka ezalaki tolebomaki nyoka na nsima bazalaki komplama baba vote ya peuple o babosanaki loboko ya nzambe ezala ya Kongo lelo sekele nyonso